esengo mingi ya koya lisusu lelo epa ya ndeko Ibula Kusosa. Boyebi très bien bayimboka bozali kolanda biso utakala tozolobela bayindo ngai ndeko na bino Kibanda o babengi na kombo ya papa Kibanda tolobela rande bayindo concernant religion ancestrale esika nini o biso esengeli tolanda bonzambe nini o esengeli tolanda na yango na eli susu lelo epa ya papa Ibula Kusosa. Papa Ibula Kusosa mbote papa mais mutuna ebele bayimboka bakotsa ba mituna balobi pona nini soki na ye epa na yo mingi bambanga toujours esika oyo n'habité wana mutuna liboso pour être tokota sikoyo na émission na biso convenablement. Oui ko répondre na papa matondo mingi papa journaliste pona mituna otoni yamba liboso to banda na sengi pe vanzan puntuno de songa biso na tina ete oyo bilo bobena moto so la pe batu bazwa mituna bazwa biana malonga. OK na ibike otuni ngai soki pona nini na yambela ko toujours mais yo oya ko tala nga na ndako na ngai na ibite place oyo akuta nga place nga na vandelaka pour lelo o solo bina yambelo na kata chambre ko makuna mambele to sala manger so na yambelo na kata toilette kuna bambela ko mudu ke place oyo akuta na ngai place nga pe na yambelo place to solo est-ce que pona ko sala émission 5 heures il faut que nous louer place mo bo vendre terre place yo akuta ni ngai poso to sala misala na bisa ki oyo ezali idéologie ulengi papa na ngai ko sala musala ulengi ngape mwana wa sala musala réponse na ngai ezali ki yango matondo mingi ndeko Ibula Kusosa ozali clair vraiment la réponse na yo bayimboka bazali kolanda biso bamituna ekota ki ebele pe mususu ezali kokota sikoyo ndeko moko abengi alobi makambo tozali kosa eza makambo makasi mingi biso tozali na bilenge mais atuni mutuna soki lelo Congo ezali na pauvreté oya lelo déclin oya Congo ewuti wapi bino bolobi ke bosambela nzambe ya bakoko boyebi histoire esike banda ti esike koma sikoyo mutuna batuni papa na ngai isa clair ça vraiment clair déclin ya Afrique ewuti wapi souffrance ya Congo ewuti wapi ebandi wapi mutuna liboso ya mwana malobomboka yo papa matombe mingi papa journaliste na mutuna otuni soki pasi ya Congo euti wapi. Okay. Pasi ya Congo euti kaka na kati na Congo euti na bakoko na biso o bazalaki na tango wana nde bamba mimela biso pasi oyo. Okay. Parce que tozalaki na koko moko babengaki na kombo bwala monda ye asakolaki déjà makambo oyo na l'an 688 avant ère Jésus. Okay. Déjà atalisaki na bakoko na biso ke mikolo konya bokoyamba batu moko bakozana loposo lokola bandundu. Mais baza batu lokola bino batu wana soki baye boyamba bango lokola batu mais oyo nyonso bango bakoyela bino bino boyamba bondima yango te. OK bien avant déjà babisaki déjà bakoko na biso. OK mais tango ye ko arriver na tango ya roi Nzingakuvu obe benga roi mais biso benga roi man parce que roi ezali appellation mondele biso benga roi man. Alors ayaki koyamba mutu o lelo batangisa batu na classe les grands missionnaires o babengi lelo Diego Kao. OK ayaki awa na 14e siècle précisément na 1482. OK nde ayaki kotala mabele ya Congo. Ayaki kozonga pona mbala mibale na 3 ans après ezalaki na 1485. OK nde ayaki kosala mabongiseli ya kokanga Congo ekangama ekende ti na Burundi. Kokangama ya Congo na Burundi ezalaki na nini ezalaki teke bazwaki Congo baki batiki yango place moko soki na nini te biso bayindo ko banda bakoko na biso tozwaka batemi te. OK kozwa baptême ezali lokola mutu oyo atengami a dérailler. Alors eyaki kosalama le 3 mai 1491 nde mukolo oyo bapesaki palais royal mobimba baptême. Mani Nzingakuvu bapesi baptême bachange kombo alati kombo ya roi Zouaou premier pe mukolo yango eyaki kosala na kata palais royal plus de 1000 personnes au bazalaki baptisé pe bachanzaki bango bakombo. Bon le temps ba chanzaki bango bakombo eyaki kosala ke bisimbi ya mabele o babengi bisimbi ya mabele bisimbi ya mafu bapesa bakoko na biso mukongo to bapesa Congo mukongo et osala ko banda na date wana le 3 mai 1491 tikino lelo oto ali na date okoti 2022 Congo ezali kaka kote kama na maboko ya bapaya. Alors eloko penza o bana Congo ba osimba o esala ekile to kota Burundi ezali kaka mukolo oyo roi Nzingakuvu akitsaki mutu na ye bapesa ye baptême nde yango kosala Congo ebungwaki pe kolongola ye na kombo ya Nzingakuvu kopesa kombo ya Alfonso kopesa kombo ya Alfonso premier.
nde Congo eko sala nini et bungaki à partir de kolona bolimbisi ya joie au premier wazalaki roi ya Portugal nde yango sala ke bito ya bungu mais lelo okomona biso totelemi poto songa Congo na nzela mais kati totelemi to songa Congo na nzela okomona tina lelo ezali bandeko oyo bazo kopesa kaka bana bato ya bakem bazo benga ngona ki Congo ko bieka baki bache bino na mai basali so basembo bapesa bino nyonso bozo ko contribuer kaka na koteka ya Congo nde yango osala ke Congo etekama lolenga Congo etekamaki na mawa ya mokila molimo nzambi pungutulendo atalaki libota na ye o acha mutema ya nimi Congo ekosala mosala ndenge ya solo etekamaki na maboka bapaya nde siko akubanda kotinda batinda mi baya kote ya lisusu Congo ndenge monaki ke arrivé à Mama Kimpavita mwana mwasi na âge à 20 ans parce que na bike bato balobike bana mike makombo koti so ki biso na ba âge o do ba 30 bo bengi biso bana mike bo Mama Kimpavita ça il a une simple tourner dans âge nini fo bo mituna na âge ba 20 ans Mama Kimpavita bandi musala eloko tokoyeba koyeba Mama Kimpavita pour ni Mama Kimpavita yaki parce que Rwanzinga Nkuvu atekaki Congo siko pona Congo ezonga na nzela il faut nzami pour tourner utiliser basali o ba yokote ya bana Congo bazonga na nzela ba na biloko o ya salite ba pa yaki na ngo Mama Kimpavita wana azalaki na libota mususu te azalaki kaka na libota kaka ya roi Nzinga Nkuvu parce que mutu atekaki Congo ezali roi Nzinga Nkuvu mutu pe bakozongisa Congo na nzela il faut bazala kaka pe na descendance to pe na villa kaka ya roi Nzinga Nkuvu ndio moni Mama Kimpavita yaki asali misala na ye na tango batumbaki ba 1700 ba yoko tuma Mama Kimpavita ye kozonga na mukia moli nde tango tataki bango pe atelemi lisusu na 1886 son abosani datite hôtel Mvulu Zimbangu aye côté ya mabela Congo les mêmes Mvulu Zimbangu les mêmes Mama Kimpavita na Rwanzinga Nkuvu azaka libota demo moko bakotele malaka na kati na libota wana po bango nde bakotisaki Congo na Afrique nyongo et lokola ye muta kotisaki nyongo donc bato nyonso bakoya ko batinda mi fraude makaka na libota wana Tata Kimbangu aye na âge à 34 ans Tata Kimbangu déclenchement ça na âge à 34 ans Tata Kimbangu asali musala na ye place na ye kokelaki kaka na 21 na 1921 bandaki musala le 6 avril aye ko kabwana na biso pe na bonzoto kaka na 1921 oyo nyonso bateyaka biso bayebisaki biso Tata Kimbangu avanda na prison ezalaki Tata Kimbangu ezalaki mutu te ezalaki molimo mikolo ya tokolakisa bino nani oyo asikwa koleka ezalaki Tata Kimbangu nzambe pungutula na monike mabele tikali mo bana Congo ba comprendre te déclenchement pe kosala na 2010 nde aye kotelema Tata Mambo wa Sambulwa le même libota wana Nzinga Nkuvu ezo kolanda Tata Mambo wa Sambulwa aye kobanda misala na 2010 tokomi na 2021 mission Tata Sambulwa eye kosuka wana bazongi na mokila molimo donc sur scène na ngiko lobe yake koteka mwa ya Congo be olele ni Congo na kati na souffrance ezali kaka lolenge Rwanzinga Nkuvu andimaki ba baptiser biso pe ko changer biso kombo yango memeli biso na bombu oto nango tikino ya lelo oyo yango biso tango toye tolobi mutu mundu azana droit kozwa batemi te mutu mundu azana droit ya ko changer kombo te soko tel même na discours ya Léopold II avant 1885 lolenga préparer na missionnaire baya alobaki lolenga nini mutu mundu ba ko changer kombo tango lola ti kombo ya Abraham Jacob Isaac Jean Kingana badie merci wana donc tango yobeleli bango mo ba yoka yo ezate poza na descendance na bango te bito tika na bakombo na biso so ba benga ko mbimbi tika na mbimbi so ba benga ko mayamba tika mayamba so ba benga ko lomboto tika la lomboto po yango ezali bakombo oyo ba na biso o bayebeli biso ezali pe lolenge moko oyo esengeli tosambelaka nzambe na langi o basetre na biso bayebela biso ezali na kesambela nzambe na français poko konanga loba français te ndenge nini milimo ya koko nanga koyoka français tosala guerre donc tozonga eloko wana biloko wana nyonso ezali ko appartenir na oyo etekaki Congo. Matondo mingi vraiment ndeko ibula kusosa baimboka bazali kolanda yo soki na landio malamu pe baimboka nde bazali kolanda yo olobi mutu oyo yo abungisaki Congo ekota lelo na souffrance ezali Rwanzinga Nkuvu mutu pe oyo akobikisaka Congo a délivrer yango na me ya ba étranger ezali kaka mutu moko azana kati ya libota wana na mutu ezali Tata Mambo wa Sambulwa oyo azali tata na yo azali libota moko na Rwanzinga Nkuvu wana ya liboso ya mibale bakombo oyo lobi biso foto zana bakombo ya biso yo kombo na yo nani ozanga prénom pour tozalaka na non poste no prénom yosko ozanga prénom wana mutuna ya mibale mutuna ya misatu sikoyo biso bayimboka ndenge tozabo biso bayindo o déjà tozwa déjà baptême babaitsa biso
le lengene c'est tout ça pour battre moi tout le monde yango tozonga vraiment na nzela Congo tozana lembo na te ya batema matondo mingi tata na motuna otuni ngai mutuna na liboso na lobana bino soki tata mambo wa sambula na descendance wana OK mais ba oyo bayebi tata mambo wa sambula égale mvuluzi limbangu parce que tata mambo na papa wa sambula bazali même libota bali bana mona tata kuto mona papa leki tika ba bayebi yango. J'espère que vous avez vu le village Mvuluzi Mbangu. Pas vu le village Mvuluzi Mbangu, c'est qu'il y a le village à tout le monde à Samboulou. Donc, bis autres commencé à monter. Tous les bateaux en cause, tu arrives à flatter, tu pour la boîte, tu commences à monter. Parce que bateau nous sommes au bateau au salon pour Macambozanga Tina Lelo. Bon, on veut qu'à Bali en Congo dans la souffrance. C'est que Bazala n'y a pas de pour la limiter Congo et Kangwama. Donc, il y a un engagement au baquet, Tatama Boissamboulou, Azalé Peka quand même, la descendance en allié, on a Kayarwa, Zingankov. OK. Alors, Ngai pour la Congo, na Kolobaboué. Ngai quand on a présenté Exeter na Ngai na 2009, 2008, na la première promotion, il y a ma machine. Na componente idée moko ila ngai na kuma komo na ngai kusosa ibula prenons ezala raté tika boy tango pene ko saboye bina ibake eloko bomu biso bakumbo na tolata po mukolo moko to tio mona mundele ba benga kombo kusosa zala te mukolo moko to yo asiatique ba benga kombo kusosa zala te on se comprend kaka biso ba noir to apporter ba biloko o ezanga tina na kati nesika o donc biso ekoki kosala mate biso il faut totikala na bakombo na biso o babenga bakoko na biso bakombo biso pe tokota mwana ngo yango oloko na ngana ba na bosani muketa ta 3e mutuni tuna misa tu ezali biso ba o dia toujours batema faut te batema wana elongwa so singi to sala ni matondo mingi il faut bolekana babenga loko bozalaki baptiser faut ko bokoma so rebaptiser bolongola o nous zali mbindo oyo bino bandimisaki bino au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit parce que olati esprit satanique ma baptisation na komba tata mwana pe molimo santo or bino mo bozo bosana mama po bazaka 4 personnes pota molobi tata mwana pe molimo santo ko mwana mabota kena mama botanga tete pona nini or bino so wana ezali peuple zambi oyo kota na kati na bino bondima biloko wana yango ni ngai ta na sambela na 5 derniers jours le jour ba pesa ngai baptême na boya ba baptiser bana ngai mutuna mususu bayimboka batuna kibiso ndeko wana komaki yango afandi na lemba ndeko wana lemba alobi bango donc biso toyebi bakoko na biso ezali Adam na Ève mais ndenge ozoloba ke bokoko nzamba bokoko siko expliquer biso vraiment biso bakoko na biso oyo babanda mokili banani Adam na Ève ngo bazali bakoko ya banani o biso toyebi keza ya monde entier comment éclaircissement par rapport ya mutuna wana o ndeko na tunya lemba matondo mingi tata na ndeko tuna ki mutuna ozo pe kamwa ngingesila malonga po soki olobi ke Adam na Ève bazalaki bamindele lolenge nini ngulu na ngulu bakomi kobota taba j'espère et tu vas au salama ata mukolo moko te ngulu na ngulu bakobota kaka ngulu taba na taba pe bakobota kaka ntaba siko biso to bayindo ndeni to keno kobota mana libota ya Adam na Ève so to zongi susu kamwa clairement muke si les 4 êtres vivants na 4 êtres vivants oyo nzambi bazali pene nzambi pour tulendo chaque être vivant moko azalaki na kombo na ye chaque être vivant moko azo représenter race moko yango mo na kati na mokili normalement to zalaka 5 continents te to za 4 continents le 5e continent ezali continent fondé na tous les races nde baki kosala continent oyo to bengi continent d'Amérique siko na chaque continent tozali na représentant moko biso tozali ba oyo ayambo banyata mabele oyo nde tokangi na continent oyo Afrique koko na biso ayambo kombo na ezalaki nzala panda mobali kiteleki na mwasi bamba azalaki na loposo oyo biso tozali na yango tika boy soki tokei na mabele oyo bengi ya Europe koko na bango ya yambo azalaki na kombo bino bobengaka ye Adam otope Ève or Adam na Ève elakisi homme et femme bakombo na bango propre mobali kombo na yaki Melek mwasi kombo na yaki Sedek yo kumukanda mona kati na Bible loka Melchisedek roi moko akutaka place moko abimela ebaka tete wana ezali lokuta bato wana bakombo na bango ezali Melek homme Sedek femme donc nde babengi bango Melchisedek lolenge moko mpe na Moyen-Orient oyo lelo baza Moyen-Orient bachinois bachinois oui bachinois banani bango bazala bakoko na bango babengi bango Ilizwaranivan et babengi bango Mohamoud et Faladio donc biso tozali na bakoko na biso oyo babengi bango nzala panda na kiteleknam mikolo koya to continuer ka kotalisa kabino po bozonga donc chaque race bazana bakoko na bango ndenge na pesi bino vrai exemple ya tabata so basanga bakobota nani donc yango wana elo na songisi bino mutuna ki matondo mingi vraiment mituna oyo ekotaki na semaine oyo nyonso wana na tuni
na zui bien on peut ba imbo ka bazali kolanda biso ba zui bien na bango ngai na yo na moni que nazo kende vraiment chité na yo poto okima na ngonga ba ebanso bazali na posa balanda biso botala numéro bozan na posa bo pesa beaucoup na ba question pe ba suggestion pe ba commentaire na mino numéro ezali wana na écran ezali affiché sans plus tarder beaucoup landa biso sur YouTube na Wasa TV beaucoup landa biso sur YouTube na les Pro TV landa biso sur YouTube na Molon Carmelo Moloni TV wana beaucoup jouer ba vidéo nyonso ezali wana bo sanate ko cliquer na cloche de notification bo sanate ko s'abonner massivement na les Pro TV Wasa TV pe na Carmelo Moloni TV na moni vraiment pour na lelo tozali ko sukawa mais sans plus tarder mbote mingi na les pro ou asimbi coordination ya makambo oyo mbote mingi na président Ristisi Tutala yepa lobaki azokota makambo makasi mbote mingi na membre nyoso ya IRDS papa Ibula soki likambo eza ya kobakisi po tokata po neba kokoba matondo mingi tata makambo bakse zali me télévision za la ngonga. OK. J'espère bandeko balanda biso mokili mobimba et surtout bino bandeko na biso ya lisanga boningo mozani mokili mobimba bana kinto alike basolwa bana tata mambo wa sambula message zaka to za lelo komoko to sunga misala na biso oyo ekende liboso botala lelo biso to telemi po bomona biso na ba télévision bozali ko senga misolo mais to senga misolo te o azana akolinga misala biso kende liboso to lega pe na ba chaîne mususu kaka bino tozali pona to panza sango oyo to continuer mission ti pesa usuka donc na pesi bino mbote ko to bozali mokili mobimba na pesi président Misoki pe na pesi mama na ngai mama ba mama nyoso Afrique mama le zo le place azo mi bota mama mbote OK nzambi kutunela za na biso pe vena esunga biso matondo mingi vraiment na sepeli makasi pona lelo to siki awa ciao